Bonjour, bonsoir, ça dépend na R Oyo, Bozotale la magazine Nabiso, triste réalité, donc Kinshasa, triste réalité. Oh, Bozo mona liboso awa, eza ndeko ya maman Fouakwenu, Foukienu, Oyo, toutaki kotia vidéo na ye kalamingite na chaîne awa, Oya sali 30 ans libanda na mwana. Na vidéo oto balansaki, voilà, batu misusu pe bazo benga ba aide maman, bazo sala, oh, bako yiko sala pona kimute maman lamu, et tozo komisa pe ba aide wana. Et un certain jour, un certain matin, to yamba ki appel ya papa moko, et le papa, c'est le frère à maman Foukienu, le capitaine Manoka. Voilà, ah, tous en anda que y a capitaine Manoka et Oyo Bozo Mona Liboso Awa, c'est la sœur propre y a maman Foukienu, papa Moko, maman Moko. Nde Tolingi Toye, bah vraiment, qu'est-ce qui se passe pour Ndekona Bango, Akomati na niveau Oyo, Akomi. Bonjour maman. Bonjour. Maman Yokombo nani? Comment allez-vous? Vous nani? Vous, Élisée. Vous Élisée. Maman, aux andeko propre ya maman Foukienu, oyo to outa ki ko balancer vidéo nae. Oui, Nazan qu'on a est propre. Maman moko, Maman papa moko moko. tata Ok. Est-ce que yo peux outa ki vidéo oyo to balancer ki na chaîne? Natala ki vidéo wana na mona ki ya mbe. Sala ki biso passe na antenne. Ya kono ba ki biso to sundola ye. Biso to sundola ye ten. Asali pe 30 ans na libanda te. Asali mikolo ebele na libanda me 30 ans te. 30, a sali 30 ans te. Asali 30 ans na libanda te. Siko mama, elogo nini esalaki ke mama ndeko na yo Foukienu akoma libanda na mwana dona na mwana na yo parce que sa fille est aussi votre fille. Ye akomaki libanda ndenge Mm. ni tozalaki na ye très bien abota bana na ye mibale Ya lobaki abota bani ebele. abota bana ebele te abota bana mibale Bana mibale. mwana ne ya liboso Un. azalaki ya mobali Ya akufa mobali akufa. Kombo nezaki na cordi Cordi. oui Ok. ya mibale Un. oye wana oyo bino mobali O azana yo Valerida. Valerida ye wana bino mobali Un. mais tozalaki na ye bien azalaki bien azofutela ne pe ndako na ye bazokende azosomba pe babiloko na ye azoteka na ye biso pe tobandaki kosunga ye na ndenge ke mobali ne akenda mobali ne akendaka ngola Ok. atika ye biso pe tobandaki kosunga ye na oyo biso tobandaki kokoka noko na biso pe Papa abandaki kosunga mobali ye na en charge papa ya Cordim Takenangola. papa ya kordi mutakenda bango mibale baza tata moko Ah, baza ok. baza tata moko abota ye na mibali mibale te Abota na tata moko oui nde ake papa ale papa alobi akende Angola akende koluka mwa façon de vivre. Oui. Ok, après Nde totikalaka na ye azalaka na ye pe bien Loba. mwa ba maladi oyo ezalaka omona bozosunga moto ke abeli omona ndenge ezalaka ke moto abeli bozwisi ye traitement akomi na ye bien Ok. azalaki na maladi ya koloba te ke oyo ya mutu nini te azalaki na ye bien Donc, akoma na maladi ya incertainement mutu pour ndenge pe neti to mpona remarquer sikoyo toloba boye mpona nini akoma koboya biso bandeko na ye Aman boya bino bandeko na ye. Alingaka biso te le msu bokeyi boke kotala ye bopesa ye mbongo aboyi bopesa ye biloko aboyi Maman, betela biso non lisolo penza non ebandeli po to comprendre ngo très bien. Er azaki na ndako libala ndenge capitaine Manoka uti koloba. Moi question moko entre parenthèses. Capitaine Manoka pe azan ndeko na ye. Oui. Oyo apesi biso permission tout ça la interview oyo. Oui. Ok, d'accord. Betela biso kasi ndenge capitaine Manoka abandaki na ebandeli. Ke azalaki na ndako libala, zemi, après yake hôpital, après nini esalamaki. Bon, kobota ya mwana ne ya mibale, ndeye akomaki na ba tolobaka bazotalela ba jour po abota. Ok. Akomaki toyebi kake zemi se komi a terre. Akomaki kopike ba crise. Azopike ba crise nde tokendaka na ye na hôpital ya Kimbangiste. Ok. Kuna nde basalaka ye césarienne. Ok. Bon, après kobota mwana wana, mobali na ye wana azalaka na ye. Mbali wana zalaki. Azalaka. Tozalaki na ye na biso ba famille tozalaki.
a kota ka hôpital a umela ki mena ibili sute soye sala ki kombi de tana na hôpital ti ba sala ka opération na ba bimisa mwana na ndenga yaki ko bima aye na ndako to zala ki na ye azala ki na ye pe bien na ndenga pe mbali na ye ko voyager aye ko kende Angola azala ki bien normal ba malade ka ndenga zala ka ye muto abeli ou ba fièvre ba ni mais na ko sunga tu bandaki ko sunga ye onde sunga ye bona bando vanda wapi na mbali na yo vanda na lemba imbu na lemba imbu na mobali na papa bana na ye papa bana pe ka voyager atiki pe ka kana nda kuna bangwana na lemba imbu na wana ya mwana liboswa kufi mwana liboswa atika na kufa papa tangwa kindi papa ra kei mwana liboswa kufi umele kina yena npo ye aya ko bela ba maladi yo zobela tu na ndenge bazula ki yenda ye azwa ki na nda ku ye moko azo vanda ali biso pe ko sunga ndenge za laka ke bovandi bovandi boki ko tala ndeko na yango mama to tuna yo er mobali na ke eleki mwa batangu mwana kufi après ye makoki so ko futa nda ku wana ezalaki te ya longwa ki nda ke ozwa nda ku msusu to nini salamaki bon makoki ezalaki na mon ka ndenge za laka ke yo bimi na nda ku ndenge so ki boyo ka ntena mukono o change nda ku sika msusu abandai ko futa na ye. Tangwe yego biso nde to bandai na biso ka kosunga ipo to yebike azana mobali te très bien moni ce ki mtu azana mobali te biso ba famille to yiba rake ata ye moko azoko kana ye me biso fo il faut bo sunga ye kaka ok na ndenge to bandai kosunga ye wana aye ko koma un certain temps na ndako ona abimi abimi na ndako bazwili yesu sunda ko msusu abimi su na ndako wana banda wao asali mwa mikulu te abimi na ndako wana beko zuile susu ndako noko na biswa zuila ye ndako noko na bino noko nani noko teka noko teka ok azuila ye azuili ye ndako tango azuili ye ndako okoyo kaka ko kuna aswani saki su mkono ndako aswani su mkono ndako abandiko finga mkono lupango akofinga mkono lupango boye babengani ye balingi ye lisusu te okay. Ale bolukeli ye susu ndako ndako msusu me kotikela ye biloko kopesa ye bambon noko abandai kosala abandai kosala ango biso peso bitokoki to bandao kende kosunga ye bande kumsusu po bazati neti mamani mamani pa bandai kende kosunga ye mapoli na pe abandai babandai kosala bakoli neti nga pona zalaki na nga kutulisusu awa tena voyage me bango batikalaki babandai kokontinye kosunga ye ya kufutela ye ndako kopesa ye babiloko nde sima nango aye kokoma ke alingi lisusu kovanda na ndako te abandi kofinga tango azofinga bakono lupango talaka mboka wana mpe eza monene mpenza te bato tango bazoleka bazomona makambo wana bakomi koboya ye na bandako ok me na kosunga ye mpona koloba ke famille esundolaki ye famille esundoli jane te ye alobaki ke bino famille bosundola ye soki mpe bayiba ye na hôpital tututu wana wana nde en tout cas alobi vérité te alobi mpe asali 30 ans libanda asali 30 ans na libanda te nazoyeba te soki depuis ane nini oyo ye abimaki libanda en tout cas nayebi te mais asali 30 ans te mama na biso akufi na 2005 ok atiki ye na kati ya ndako bien tala na 2005 ti siko to 19 ans nani tokokisi 30 ans 30 ans non te pas même 20 ans noko na biso na nsima noko na biso aye kozwa mamaladi awa na 2016 si je ne me trompe noko nani noko teka noko teka obanda osoutenir ye ok ba 2016 akufa awuti okufa awa kaka na 2003 na 2003 oui, ok novembre Donc à saline 30 ans té. À saline 30 ans peut-être à lobby ango. Ouais, peut-être pe à lobby ango na ndenge a komi na problème ya mutu bilo mo ya bongo. Problème ango sko ya mutu. Et cause à la causé par nini. À moi et toi ba penza causé par nini exact. Siko to yebite stress bien nini on sait pas. To yebite siko au lobby bien que liboso azala ki bien. Après a komu bino pe bo remarque ki a koma ina problème a mutu. Ngai en tout cas wana ponga ina confirmer que akuma kina problème en tout nga en tout cas natikal koyeba ngote koyeba ngote natikal koyeba ngote mina yebite le msu mutu msusu akoyi koyeba po tolo baka ke le msu mutu msusu akoyi koyeba po nani le kina biso Paulin akenda goti kila yebi loko na mbongo me yoka aboya ka biloko wana bimisela yeme machete po abeta oh là là allez ndé Paulin a bengi
lake na biso mo lake ngala obenge lake mais Paulin est pas na ya za ya o ya mobali très bien nga o ya mobali o ya mobali nda ya allez ba pesa e biloko alingite azobo e biloko fami bino fami bo luka bo sunga bo pesa ba biloko ya zoboye ya zoboye ndinga na yoko akiponga na zala kite OK ndinga na yoko yo za ki wa seri wana Sériwana na ibitesho na zalaki wapi eso lipe le na zana nji ou bien le na voyage na kindi mwanda na ibitesho. D'accord. OK. OK. Bon, ba tumisusu peut-être ya famille o batika la pe go remarquer te ka koma ki atana mo problème na mutu. Te ba koma ki go loba il paraît que le msusu akoma ki na mo problème na mutu po akoma ngo finga batu banduki. Banduki. Ba lukela ki ata solution te ba me mettre na CNPP to na téléma. Solution ba lukaki yango noko na biso. Que son âme repose en paix. Très bien. Nous avons vu ça. A même qui est même la téléma. Bakende qui téléma. OK. On a problème, il y a un problème. Il y a un problème. Il y a un problème. Très bien. Bakende qui est la téléma. Bakende qui est la téléma. Bon. Pongaï, l'air, wana, bakende qui est la téléma. Il y a une fois qu'on a. Tant qu'on a kenda kuna. Balobi ke, bakende qui est la téléma. Mais alinga kali susu kende na ye, ba rendez-vous, te. Denge na yo kwaki. Bon, jusque là na yebite souge souba ngdenini ye pour net tozo so la boy akoma sko na lemba super mais boloba za ki na lemba imbwa et a totuna ke question lemba imbu OK excusez nga pona yebi ango vraiment te et a totuna ke ba question a lobby atambola kaka na mwana na bino bakendara kovanda bisika bazo betara bango ti ba se retrouver na lemba super place wana donc maman, si quoi étant que Bino Bandeko, n'engue bon monde, parce que ça, et ça, ça fait un temps bon monde en Arasou, n'a y été depuis ma Kambouane Salamaki. Bon, depuis Abimara Libanda en Angana 2000, si je ne me trompe pas, 2019, ou tu kenda rota la no colère à Zobela. La 2019, tu kenda rota la no à Zobela, bisou tu kenda kalemba yu, tu kenda rota la no. Tant que tu komikuna, tu le bique, bakende, batu bana mi bal. Tika bisoto ken nan komona, ya jan. Biso loko la dongana balaye komase noko, na tika la kana kindarate. De bakei, bazo pese mbongo, o baza o ba o ya bandai koye ba aboya kozwa mbongo na bango. Alobi na kozwa mbongo na bino te bino buza bandoki. Bino batu bozo bo mangaye. Aboya ani kozwa mbongo na bango te. Me bakei kotala ebu ipo bazwa e ba ya na ye, na nda kwesika noko aboya. Noko pa kenda kozwa embala boni. Pour la zone, ça y est, Nanda, à Boya. À Boya. Et ça, là, en 2019, en 2000. Je ne me trompe pas. Tu t'es souviens plus. Ok. Nanda, il y a un voyage, il y a un monde. Kuzungana na zungi boy, tina zungi boy, nan na moni. Moni na noté. Yopo belaki. Donc, ça fait vraiment des années que Omona nina Nanda kona yote. Oh là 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 là. Abia koma kipe seri moko soyi kote ya cimetière. Kote ya cimetière wana, eza na mouna zamba kutute bien nini po, eza na lemba imbu, bandako ezali. Na cimetière wana na yebite, soba kende yikulu bandako soyi bendengi nini na yebite. Ah! Mama, si kondenge bino bo mona ni bo fami na ye, na ye pe place azo souffrir kuna nini bo kokiko sala vraiment po na ye. Po biso tozo luka ba solution, epi batu batala ki video pe, ezana batu amite mamalam o bazo benga o pe bazo sunga ye na yako lia, misusu pe bazo pesa pe ba ide petetre yanda ku, biso pe tozo sala ba demarche, tututu wana, mena problem o ndenge azana ngo wana, mama ezo sala biso vraiment pasi. Ya ngonga na mona ki apel ya... Capitaine Manoka ya wazan de konaye, cousin na ye, sala ki nga vraiment bien lelope na koute na yo mama, et sali nga bien famille na ye bo mona ni. Bo koki si koko sala nini po nan de konabino, oyo, parlons de vous, o sali batan e belo kouta ni na ete, mais à travers biso bo yo ko zano na kso kouta na ye, so bo kouta ni bo yiko sala vraiment nini po na ye, po alongwa na pasi, oyo azo vivre li banda bongo panda batan e belo oyo ya lobaki. Po, so ko tali ye bo ye, so tali ye boy mama orondi mate abanze ba nini baby tu nzoto baby tu wana nini pamba okyo sala s'il vous plaît eh mama ndenge bino fami bo mona ni boy nini vraiment boko yiko sala pona ndeko na bino o azo souffrir libanda merci pour l'entuna ngai na lobi bo fami ezamune nazangai mungu te
bande konanga mususu pe bazali. Il faut to vanda to sangana po to yeba nini to koyi ko sala po nande kona biso wazo soufri na banda. Fo sang sa famille po bozo bo sang sa ba ide bo yeba nini bokoki ko sala menga na informer bino ke ndeko na bino tisiko azaka kalibanda na super lemba na mwana na bino o bazo soufrir. On a une comment obligé chaque jour à travers ma sungie pour bas ils batou baso sungaye et nandambo bandeko baso sungaye nazo kenda rapewana nazo pesa kaye baso sola na bandeko ango nyoso tuana dona comme obligé chaque jour na kenda kana tiki la rabango eloko kolia zape na bandeko miso soupe baso linga bas sungie pe na place ya kovanda et basa vraiment ebele auto zo sala ba démarche. Donc voilà, menga ipe na Roselinga vraiment maman na sa quitter pe na ngona tike la bino charge na bino ba to pe bazo sunga kae ba koma pe ko benga bino moko pe ba sunga travers na bino moko on ande ko za la vraiment bien makasi mais le kolo lobby il faut bo sangi sa famille bo e banine boko sala d'accord biso to koze la kaka ce qui est important bino famille bo monani voilà osan lika mususu ya obaksa te lika mususu ya obaksa ezalite. OK. Ezalite tous les cas bandeko tous sans samakanisi ce qui nini to ko yiko sala ce qui nini boko kiko sala d'accord. OK, comprenez mes chers internautes, ici on est chez capitaine Manoka, voilà, c'est le frère à la maman dont on avait balancé la vidéo et puis la maman que on vient de d'interroger ici, c'est la sœur propre, je vous dis. Papa moko, maman moko na maman fukienu. Fukienu. Donc voilà. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu, vraiment famille. Mon ami tu ebi ke solution et comme on a pour na bande gona soto basungi maman fukienu, ne vous inquiétez pas. OK, maman linga rapé sa merci. Pesa merci pour na bato bazo li bazo sunga de konabuna depuis ba monaki vidéo na bazo sangate kotinda moi quelque chose pour maman Alia. En attendant, on place mon anité tozo bunda. Pour bien, misu soupe bazo luka vraiment solution ba luke la mama place ya kovanda. Voilà. Ni nyoko yiko loba pour na batongo. Oh, bazo sunga ndeko na biso. To sengi vino merci, merci mingi. Que le bon Dieu vous bénisse abondamment. OK. Donc, yako loba ya mingi, ezalite to sengi vino kaka merci. Nzamba sunga biso. Sobi makansi ni toko zwa. Okay. D'accord. Mais maman, oui, s'il vous plaît, boluka solution pour Nandeko Nabino. D'accord. OK. Quant à moi, je vous dis au revoir et à la prochaine.